ganz fabulous. BKZ Skype und die Beats. Oyo libebe nini boli ngobololo. Ah, chikabu inga ipo na mbongo. Ake mbongo, mbongo. Beba lela mbongo. Bawujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Mbongo, mbongo. Beba lela mbongo. Bawujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Comment passer pour Colin Wekoma visa? Il faut aller à Nango avant mon nom à Dino à Peso par rapport. Eh, Nahé, trois fois président. L'assemblée Nicolas et Mamma Simon Ikamba. Nazalata Eric Mandala n'a présenté bébé ou Salifa. Eh, Nahé, l'assemblée Nicolas et Mamma Nazalata Abeta Show n'a présenté ce Kinto Rotana. Nahé. Nicolo est un bon Nazala Tagas Fabulous nous présente bébé jeune courageux. Mbongo, mbongo, beba lela mbongo. Baujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Mbongo, mbongo, beba lela mbongo. Baujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Fabulous, we big ngana ibisi se hango ba reality nyo sa ideology nyo sa nao kote zero kote. C'est raso ebisanga o ifona zela kaka na ebisa pesa na tabo lwa nyongo na ebisinga o ngana kene na finka eh bari mama koma de bombo sombina ndomani zuwa mayetilo mao lo sombina ndomani zuwa mama Emmanuel Epe ako petanga na zuwa elo konte o honorable janene babonga nanya kolinga yo e mpote balinga yo zala na mbongo. Ake mbongo, mbongo, beba lela mbongo. Baujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Mbongo, mbongo, beba lela mbongo. Baujana bakraka mbongo. Tala lilobo inga ipo na mbongo. Eric Mandala na mbongo na ye. Abeda Shure na mbongo na ye. Oh, oh, oh. Chama falanga na mbongo na ye. Shine manager Rafale mbongo na mbongo na ye. La mine force. Honorable Antoine Nsangi Njerembe. El artiste BKZ. Sénateur Basile Ndia. Mbongo, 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 mbong